Eza bongo wa bino la reine Nzinga na bino Mudie Vencedora mwasi wa longa bitumba. Bon, lelo la reine Nzinga ye vraiment aye vraiment liboso ya bino na ye pamba te vraiment na memeli bino vraiment conseil moko conseil oyo na memeli bino oyo vraiment akoyokela nga ekozala malamu oyo pe akoyokela nga te bon wana nde kaka nga nalobaka etali ye. Conseil oyo nga na memeli bino ba amis na nga vraiment oyo ya Facebook pona yebi ke na Facebook na nga naza na ba papa trop bana mibali vraiment baza ebele vraiment na Facebook na nga sikoyo makambo oyo na memeli bino mingi mingi pena ezotala pena bino Eh, mingi mingi makambo na memeli bino eza vraiment pona ba papa bofongola vraiment matoyi boyoka vraiment mulie vencedora bopusana pembeni na nga botia bakiti boyoka nga ba oyo mpe bake misala eza na problème te ntango bokozonga ekozala malamu vraiment bozwa vraiment video oyo ya mulie vencedora eh, bolanda yango vraiment na bokebi nyonso ekosunga bino vraiment makasi. Conseil vraiment oyo nga na memeli ba papa na ba mama donc esika toolobela ba papa e ndenge moko kaka pareil na ba mama ba papa na nga eloko na memeli bino conseil moko na Facebook oyo eza eloko moko vraiment nalobaki ke non lelo ekozanga te nakozangisa kopesa conseil oyo te mpo likambo oyo vraiment eza bien mpo na bino moko Surtout ba marie na ba celibataire makambo vraiment ekosunga bino po biso tozomona na ba réseaux sociaux vraiment mingi mingi tozomona bato bazosala ba catastrophe eza mibali po mibali na ba réseaux sociaux boolinga omona basi ya kitoko te mobali soki amoni kaka mwasi ya kitoko na, na, na réseaux sociaux nayebi te soki eloko nini esala bino e omona yo mobali epai ozalaki ozomikoka lisusu te Eza normal te. Yango ba ndeko na ngai nakobanda nanu na papa oyo aza marie. Ba papa na ngai bokeba bokeba bokeba. Sida maladi oyo pe eleki sida ba maladi ye mingi na mokili oyo surtout lelo naye kobeta sete pona maladi oyo babengi sida maladi oyo donc biso toza bato ya ba réseaux sociaux soki vraiment bomoni lelo nga ndeko na bino ya mwasi natie vraiment camera na nga liboso mpo na koteya bino eza pamba te botala te nsima boleki mpo nayebi ke eza na bato mosusu soki amoni kaka ah molie vencedor ayebi so alingi nini akei mingi bakomi koyokela nga kanda surtout bana mibali bokomi kanda kanda bamisusu mpo na nga me nzoka nazoya vraimen mpo na eh, kosunga bino eza na baemission ebele oyo nga la reine nzinga nasali ha eza na papa na biso moko na otanga kombo na ye te ayebisaki nga natanga mpe kombo na ye te abali mwasi na ye avandaka na mwana bato na nabala ye te oyebi ke mikolo ndenge toza boye apesi deja makambo nyonso apesi deja mbongo ya libala Kala mingi te bokoyoka mariage. Nga natunaki nga bi oh bon bonga libala ekoki te faut ça so mariage bi non. Mama faut nasepelisa mwasi na nga. Mpo navandisi mwasi na nga mingi tovandi na ekobo. Toboti na ekobo. Nasali 20 ans na mwasi na nga tobota me nabala ye te. Tata wana lelo apeseli mwasi na ye mbongo ya libala. Esengo to esengo te na nzela nini ya Molie Vencedora. Na yango pe bandeko na nga mibali oyo bazoyoka nzambe apambola bino vraiment ngai nde bomona nga boye nazoya pamba te bandeko na nga bo negligea nga te po eza na bato mosusu bazo neglige molie vencelo bo negligea maloba ebima na monoko na nga te eh? naza na nga mama moko simple na, donc nabotama na, na nalingaka komona bato na pasi te Naza na nga journaliste te, naza na nga soki nani te, naza kaka mutu moko oyo batia nga kati na nga eloko moko oyo ke nakoka komona mutu a souffrir te, nakoka pe kotala te batu baza na pasi to eloko moko ezoyela bango natika kaka boye. Donc na, naza mutu moko kote ba conseil vraiment esungaka vraiment ba ndeko mibali na ba ndeko basi. Yango na ba papa na nga eloko oyo nga namemeli bino na ba mama pe oyo bino bozolanda nga Basi ya mabala na mibali oyo baza na kati ya mabala na ba celibataire na bana na biso bandeko na nga mokili oyo eza su malamu te mokili oyo eza su malamu te papa yo moto orataka mwasi te mwasi nyonso komona na libanda fo krake ye surtout na ba Facebook. Mwasi nyonso komona na Facebook atie maquillage, abongisi suki, bino système bokoma na kaka vrai chérie, vrai nzele, ki vrai nzele na bino wana. Donc makambo yango kaka ekoma pasi. Na kala ntango papa na biso bandaki kobala, banda kolinga ba mama na biso ntango mosusu etamboli na ye na libanda. Amoni mama ndenge azotambola, akrake mama, asepeli na ye to esekeli na ye to eloko moko. Me oyo ya bino lelo ekoma nango kaka lokola koloka. Mwasi nyonso komona ntango omoni kaka mibongisi na ye mpa na yo, obengi ye vrai chéri. Toboyi te, mwasi nyonso aza vrai chéri na moto alulaka ye, me bilulalula na bino eza su normal te. Bandeko na nga, boyoka conseil oyo Molie Vencedor amemeli bino. Nga naza motu moko nalekaka mpe nzela wana ba réseau, donc naza moko oyo vraiment toyebi makambo ezoleka na réseaux sociaux. Naza mpe moko oyo nasololaka mpe na bato. Eza na bato ebele nde bomona nga boye, bapapa ebele tosololi na bango, misusu baza ya kobeba, bandeko na nga, me bapesi nga confiance. Jamais nga nakoki kobimisa bango, jamais, jamais ngai akobimisa bango, mpo eza mosala na nga. Naza lokola docteur, moto amemeli nga likambo na ye, nasololi na ye, nateyi ye, eza malamu. Mpo bato ebele bakomopanza maladi, bandeko na nga, bato ebele, hein? Papa, yo ozomona ke ande naza boye, na na mwasi na na ndako, basi ya libanda bakrakaka nga makasi. Hey, basi ya libanda balelanga, balela yo te. Eza na basi mosusu basepelaka te nde bamona kona mwasi na yo na bana na yo, donc basepelaka te. Mwasi mosusu akokende mpe akezwa na ye maladi na ye, aye nango, amoni mpe ke te, couple wana asepelaka nango makasi. Ah, bango balakisaka nini? Akomi koprovoquer yo, akomi koprovoquer yo mobali. Bino sikoyo mibali bomonaka ke soki basi bazoprovoquer bino, bomonaka sikoyo lokola danger. Ah, nga basi balela nga, nga basi balela nga. Non, balela yo te. Ezalaka nde kozanga koyeba, nde eza kozanga koyeba. Po jamais yo mobali basi balelaka yoka, basi balingaka yoka. Non, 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 eza bongo te, ndeko na ngai. Soki omoni ke basi baolingo mingi, papa, ndeko na ngai, keba. Mwasi akopusana pembeni no, papa, na sepeli na yo makasi, papa, boyeboye. Po ya liboso nano, mwasi oyo abandaka mobali, eza mpe normal te. Mwasi nano oyo abandaka mobali, na sepeli na yo, abandi ma baloba ebele ebele. Non, na nature na biso baafricain, babantu, eza mobali nde moto abandaka biso. Biso basi tobandaka mibali te. Yango wana bapapa, bokewa, mokili oyo eza ya kobeba. Basi na bino misusu baza na kati ya bandako, baza basi ngo babebi déjà, e babeba déjà. Donc basi ya mabala bakomi mobulu moko, donc akosakana kutu te. Bapapa, bokeba. Bino mpe bapapa ya mabala, bokomi mobulu moko, donc akosakana kutu te. Bomema maladi na bandako na biso, na bandako na bino bomema maladi, eza normal te. Bomema maladi, eza vraiment normal te, ndeko na nga. Lisolo moko na kobetela bino, mwana mwasi moko awuti kokufa nde toyoba boye, lobi awuti kokufa. Yango pene epesaki nga vraiment ke esalaki nga mpasi. Atake mwasi ya libala atiki kaka bana na ye mibale bongo, esalaki nga souci. Atake Molie Vencedor nga abi ke non, nakoleka liboso mpo nateya bapapa. Ye moto amemeli ye malade eza mobali. Mibali oyo bazalaka kaka kobima na kobima libanda, kobima na kobima na ye te. So bolukaka nini ye? Soki banzoto yango bolukaka, soki ya bamarque nini? Soki omoni ke mwasi na yo nzoto azalaki nango liboso atikali nango lisusu te, mwasi abebi, mais yebisa vérité ke mama, nalingi yo lisusu te, kende na yo, mpo nzoto ebebi. Mpo mwasi soki oyebisi kaka ke nzoto oyo nalingi, nalinga na yango te, mwasi moko te akolinga yo lisusu, eh? Mais d'abord botisa mama na bana 100, mama na kolinga lisusu te. Boyebisaka bango vérité ke mama, nasepeli na yo lisusu te, mpo soki okomi mokolo, nayi nazwa mwa mwana moke moko boye. Zwa mwana wana, mema ye pa docteur, salisa ye batest comme ça. Kanga mwana yango mpe mwana yango mpe abimaka libanda te, mpo bana mike mpe baozwa bino kaka mpona bambongo. Bambongo bozopesa bango yango moi bazwa kaka mpa na bino. Okozwa mwana moke yango mpo otie na ndako. Me papa, kanga matoyi, eh, kanga miso, mpo bana wana mpe baza mpe mobulu kutu akosakana kutu te. Yango wana bapapa, botika komema maladi na bandako, na ndako na bino ya mabala. Botika komema maladi. Monde eza susu bien te. Basi oyo bozomona bafacebook wana, oyo bazolinga bino, baza na bango déjà ya kobeba. Okotala mpe bomoni ke mwasi yango mpe aza marié, mwasi ata mosusu aza mpe na bana. Mais comment mwasi ya libala azolinga nga? E eseka amoni mobali na ye bien te, eseki nga naza vrai jo. Non, ayebi eloko nini azolingila yo, eh? Ayebi pourquoi azolingila yo. Biso toperda kaka ndeko na famille, ndenge omonaka biso famille kaka ya mwa mosika, likolo kaka ya kozongela-zongela oyo. Yango wana boza, soki okabwani na ex ko kozongela ye lisusu te. Soki olingi ozongela ex wana, mema ye pa docteur, bokende osala test. Sala test, oyeba après landela ye malamu. Eske mwana mwasi wana aza mwana mwasi moko aza pena sérieuse? Mwa mobali wana aza vraiment atambolaka bien wana malamu. Po mosusu pe kosala se test epe abimi na ye ke aza na ye malamu. Mais ntango mosusu vie na ye epai atikala aza mobulu eloko ya kosakana te. Un jour yo omoni kaka eloko ya kozongela ozongeli ye oniati pe. Tokeba tokeba tokeba. Soki toke niata ba maladi na biso bondimaka bokufaka bino moko. Botika kopesaka bato. Ndeko na ngai yo moto ozokabola maladi oyo hein? Toyebi yo deja. Eso bimi de na ba reseaux sociaux bino na ba oyo nanu bo bimi te ba oyo boza na ba ndako na bino bo bombami bombami bo sala makambo sese boyeba ngo oyo bino bozo sala eza malamu te oyo bozo sala lelo te lobi lelo te meme okufi soki otikaki ata bana te mais pa yo kokende oyebi pa yo kokende eh? Ndeko na nga poni towelaka nanu bo, towelaka nanu bokonzi ya likolo te towela kaka oyo ya se yo ozokaba maladi na yo oyo zwi zwi na mobulu na yo mobali avandaka te avandisaka makolo te okeniata maladi na yo kuna oye kopesa mwasi na ndako okomokabakabakabakaba pa babasi ya bato oyo baza na bango bacelibataire pa basi ya bato baza na bango na babala okomoka etikela bango bamaladi. Eh ba ndeko na nga kote mususu pe biso basi vraiment nayebi su te po mwana mobali po aya kobima na yo esengaka yo mo pe foloba oui oui ba ndeko na nga po mwana mobali jamais abima na mwasi akangi yo makasi loba ke bozalaki na sika moko bato baza te wana babenga yango viol aviole yo akangi yo na makasi wana viole yo mais koma ke owuti kaka na ndako na yo yo mwasi ya libala to yo mama celibataire mobali abengi yo te totyaka mwasi ya libala yo mwasi ya libala owuti kaka na ndako na yo oke kaka na hotel oke kutana na mobali mais otiki mobali mobali wana otiki ye na ndako eske oyo yo ozolanda aleki ye na nini mobali tu aza mobali mobali nyonso mobali oyo ya mabe aza te mobali nyonso aza mobali Yango wana ba mama biso basi soki lelo maladi epanzani na mokili eza nde biso po biso batu tozotikila bango nzoto biso bato tozotikila mibali nzoto yango tozomona maladi vraiment ezopanzana bandeko na nga basi tozomona bapiblie basere ebele mama moko ya mokolo bapiblie naza kuna na video yango na ndako e mo mpenza so na vai nazotala ngai abi ah mpo na nini biso basi tozalaka na buzoba ya boye eh, ovandi na yo mpe ozosimba ba parti oza mama mokolo donc lelo bakoma kopublie kaka biso bamama mikolo ke bana mike lelo bi kaka biso bamikolo ke bana mike ndeko na nga mwasi loba ke bafilme yo oyebaki te oyebaki te bafilme yo wana eza likambo mosusu mais oyo oh, yo moko vraiment ozwi kamera yo moko neti mama na biso mama bapublie wana sere soki nani baobenga ye bapublie ye ye moko vraiment azosala baevre ye moko na kati na mbetu na ye tala niveau ya kibuzoba oyo biso basi toza nango lelo bamaladi oyo ya sida soki epanzani eza basi vraimen mingi mingi bato tomema maladi wana mpo mobali nyonso alingaka na ye kaka mobali mpe nyonso te baoyo nde baza bilingalinga oyo baloka bango nde mpo mibali mosusu baza vraimen ke apona vraimen mwasi na ye vraimen asepela na mwasi na ye de linzaka ntina motu mibali wana badekonaka te mpo ayebi ke nakodekone mpo ya nini nzoto oyo nalingi nakeluka libanda mwasi na nga mpe aza nango me mibali ka oyo soki otali bie baoyo badekonaka baoyo kaka balinga, balinga basi soki mpe na butu e soki balinga bango soki na boîte de, de nuit bon ntango baminda ba, ba wana etakaka takaka wana ayebi te alingi mwasi mwasi azwi zemi baye kotikila ye toyebaka te soki mpena basi oyo mpenza oyo bino bokosaka bo, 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 bo na bandako eske eza kaka basi oyo bino bolinga mpena bapapa mpo na ndimi te ke basi wana bino bolinga bango baza basi moko peut-être ta mosusu balingela bino bango basi ya commission ezalaki bachoix na bino te mpo soki mpena papa osali choix na yo yo mama mpe osali choix na yo eza mpasi papa obima libanda mama mpe abima libanda me mingi mingi vraiment bamama nazobeta se te bamama basi ya mabala botika bakindumba na kati ya mabala botika bakindumba na kati ya mabala eza kitoko te bozokitisa mibali na bino yango tozomona ba mibali bazokufa na kokufa nyonso wana mpona nini basi ya ndako botondaka te nayebi te soki bolukaka nini nayebaka te eloko nini oyo bolukaka libanda nayebaka te mobali oyo yo oza na ye soki omoni ke ndenge yo olingilaka yango te mema epa docteur sunga mobali na yo bamoyen eza ebele ya kosunga mobali hein? Eza kitoko te mibali na so bazobima bima bima libanda. Eza biso oyo toza libanda, tozotikila, tozofungela bango baporte. Bandeko basi, boyoka conseil oyo Mulie Vencedor azopesa bino. Soki omoni ke mwana mobali abimeli yo, alingi yo, aza marie, kolinga te. Peut-être babeba deja na ndako bango mibale. Po eza na mibali mosusu babimaka libanda, basi na bango balobaka na bango te. Bokeba, bokeba, bamama bokeba. Baza deja bato ya kopola. Boke na YouTube kuna, boke mona makambo nini ezoleka wana. Mibali ebele babebi, babebi, baza susu no, baza susu bien te. Yango bazokabaka ba maladi. Basi ebele baza susu bien te. Bazokabaka ba maladi. Mpona ba maladi oyo edimi na mokili oyo, ba mama na nga, ba papa, ezosenga sikoyo tondimaka bindima ndima te. Tondimaka bindima ndima te, eza malamu te. Eh? Mibali bazalaka, soki omoni kaka mwasi na réseaux sociaux, mbala moko yo wana obanda olenga, obanda olenga bato mibimba. Yango wana nga nasepelaka mingi biso bangolais na kaboli te, me nazo bangolais mpo nayebi nini oyo nde biso tovivaka na bangola wana. Un Angolais oyo shungu, totia shungu, tolongola mpe baregressade oyo toloba lingala, bato mangala nyonso nalongoli bino, totia oyo babengi mpenza shungu. Bashungu balengaka na caleçon ya mwasi te. Akomona yo mwasi otikali caleçon, akolenga te. Akomona makolo ya mwasi, akolenga te. Shungu alengaka te. Me bato oyo balengaka banzoto ya basi eza kaka biso bato ya mangala. Bato ya mangala oyo toza na Congo Kinshasa, Congo Ango, na Angola, Brazza, kolengaka banzoto ya basi. Eloko nini tolengaka? Mpo nini tomesana na biso kokende bapraya te? Tomesana kokende bapiscine te, tomesana kokende besika moko te. Oyo ke omoni deja nzoto ya basi, omoni, omoni, obika, ah, basi yango baza na bango kaka ndenge moko. Biso comme te tomonaka kaka oyo bamibali na biso bamonaka kaka nzoto ya basi na bango na bakati ya ndako. Oyo sikoyo ezalaka ta mosusu oke na bapiscine wana, oke na bapraya, na bapraya bakendaka te. Bato praya kutu bayebi te, piscine kutu bamemaka famille na bango na piscine te, bakende osokola na piscine bamemaka te. Yango omonaka sikoyo mibali sikoyo mingimingi balengaka nzoto ya basi. Yango ozomona mpe baviole ekomi mingi. Apart kutu viole ya bato, totiango apart, bamaladi ekomi ebele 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 ebele. Papa, soki vraiment olingaka vie na yo, eh, papa, yo moto ozolanda nga, eza message oyo nga Mulie Vencedora nazopesa. Papa, vraiment soki olingaka mpena vie na yo, oza mpena mposo vivre, obima mpe suki ya pembe, osimbi bakoko bakokoliko, soki batumvulu, soki banani, soki vraiment olingi vraiment ezala bongo, papa, mais pourquoi vie ya mobulu? Après mobulu wana, bino boprotégeaka te, bino bopesaka confiance. Okomona mwasi boye, mona tuni ye: "Oza malade?" "Nana malade te." "Bongo yo eza te?" Obimi kaka mpe bongo, hein? Apart kutu ke bamaladi ya bato na bandoki baza wana, yo okebima na mwasi mosusu, ntango obimi na ye, omona yo moto ozalaki na mbongo na yo ebele, ozalaki na baaffaire na yo ya bien, oyomona kaka okwei. Bino bali mwasi na mobali, bokoma otuna ndenge nini tozosala mosala kote na bakote ya bamboka, ezo avance lisusu te. Ndenge makambo na biso ezo avance lisusu te? Papa, mama, papa batuni mama: "Ndenge nini makambo ezo avance te?" Nzoka mama kuna azalaka dia na likangu. So ake mosala, mbala moko abimi mosala, akele pa likangu. Soki azwi congé na mosala kuna, na ndako alobiki azwi congé na mosala, azokende te nzela na mosala, congé na ndako oyo nazosala kuna, likangu akendaka. Siko ntango oya kozwa libabe na yo na nzela ya kosangana wana, maladi kaka te, sida kaka te, omona makambo mobali na yo etambola so bien te. Yo mpe mobali ndenge moko, omonaka makambo na bino na ndako ezotambola so bien te. Bapapa na nga, bofongola miso. Bamama mpe bofongola miso. Soki omoni oza na ndako, oza na mobali moko, telefone na ye alingaka ke, alingaka kutu te osimba telefone na ye, mwasi mpe alingaka tosimba telefone ye, bolandela bango malamu. Po eza na mobali mosusu akoloba ke ngai apesi balwa, eh? "Mama, telefone na ngai nalingaka te moto asimba yango." Mwasi mpe comme tala aza moto alokuta, amoni yango chance, oyoka ba hey, ya solo papa, mutu mutu moto asimbaka telefone na ye, moto asimbaka telefone na moninga te. Bandako mosusu eza, omona bena ngasi nakenda na ndako moko, telefone ya mwasi pene ezosone. Ngai abi: "Papa, telefone." Abi: "Eza ya madame." Ngai abi: "Te, ye aza occupé kuna o te, kende opesa ye." Ngai abi: "Te, te, te, aza occupé, azolata o te." Ya biso na ndako na biso, oyo ayenga nayambaka te, yanga mpe ye ayambaka te. Quel bato? Non, non, na mokili oyo confiance ko confiance mpe. Pesa moninga no confiance, mais contrôle ezalaka bien. Bokontrolaka batelefone ya basi na bino. Batelefone mosusu yo omona ke mobali aza na telefone, ayambaka fone moko bakoma Jessica. Yo ozomona kaka ke o, oh, Jessica, Jessica, nzoka Jessica wana ye azobana aza chef na bango ya mosala. Po omona mpe chef na bango mosala komona Jessica ko oh, omona koma nosola boye: "Patron, oui, naza na ndako, ah, nakende sika boye, ah, ok." Nzoka Jessica wana ezalaka nango mibale na portable na ye, aza na ye likangu na ye. Mama mpe lokola telefone na yo koma noko kingandi, ntango moto azobenga yo, ebima noko wana ozosola na ye. Mobali ayebi kaka noko ya madame, nzoka aza na ye mwasi na ye, likangu na ye. Yango bapapa, bofongola miso mpenza, botalela basi na bino malamu na bandako. Bamama mpe, botalela basi na bino malamu na bandako, mpo kimobulu eza su te ke bacélibataire komi na bamariés. Ekamusinga kutu kote mosusu na se, donc naseki kote mosusu mawa. Ah, na mitui nano, eske babala mpo na nini, eh? Soki odivorce, ozoluka mobali, ozoluka mwasi, mais soki oza na mobali yango na kati ya ndako, oza na mwasi na kati ya ndako, mais tala makambo ozosala. Vraiment, est-ce bato, est-ce baraisonnaka? Baraisonnaka vraiment? Bamaladi mpe epai okoya kozwa maladi, otiki kaka bana na yo, otiki nani, mwasi kutu okotika kobala na ye, mobali kutu okotika kobala na ye, mais bana na biso batikali kaka bongo sa mama to sa papa. Eza vraiment esengo te. Yango na baami na nga Facebook, oyo eza kaka conseil moke namemelaki bino. Bapapa, bokeba na basi ya Facebook. Basi oyo bozomona wana, o mwasi mwasi, baza na bango déjà kobeba. Mibali mpe tozomona mibali oyo, mibali oyo bazala kobeba. Soki oza divorce, mama na nga, avant kocoucher na mobali oyo, mema epa docteur, bosala batest. Bokendaka presse presse te, bokendaka na bino presse presse te. Lobi mokili ekufa nango lobi te, eh, mokili eza nanu, tovivre. Soki mpe liwa eyeli yo, eza nango normal. Moto nyonso jour na kokufa toyebana biso te, moto ayeba yango kaka Nzambe. Soki omoni kaka ke okutani na mobali to mwasi, mema epa docteur, bino mibale bokende, eh, bokende batali bino, basali test, bokezwa baresultat na bino. Soki omoni ke aza malamu, ah, opesi ye conseil, papa, opesi ye baloi na yo, papa mpe opesa mwasi loi, eza malamu. Mais eza te ke oza na mwasi na yo, oza na bana na yo, mais yo motu ma mobulu moko, donc ya kosalaka na kutu koma oyokisa mwasi no soni na bato ya libanda. Bakoma omona lokola mwasi yango aza na ye ntina te. Omona mwasi ya bato aza kaka ntina kaka lokola yo, eh, aza kaka lokola yo na nga, mais bakomi omona mwasi yango ndenge aza na ye na ntina moko te. Respect moye bazwa mwasi na respect eza te. Yango wana, même na bacélibataire oyo, na boza basi, boza mibali, bokeba. Mokili oyo eza nango ya kobeba. Basi mingi basi babebi, baza bango su normal te. Basi mingi bozomona bafacebook wana, bamisusu baza bato ya misala mabe. Bo na Facebook yana, bato bakufa bazalaka wana. Keba papa, bokeba mpe na baappel vidéo ngri, appel vidéo, bokeba. Motu oyo okobenga na appel vidéo, lukaki oyeba ye nanu. Mais soki nanu oyebi ye te, bokeba na baappel vidéo, mpo baappel vidéo oyo eza na bato mpe bakufa nango. Ayambi kaka, bamoni elima, moto akufa. Eza na bato ebele bakufeli bongo. Yango na bapapa, vraiment bapapa, na obetela bino se te, botika bakindumba wana, eza nango na ntina moko te. Mwasi nyonso aza mwasi akolinga te. Na Facebook okokuta na mwasi moko, bolingani, se concentre kaka na ye, na ye kaka, eza malamu, eh, po ntango bolingaka biso, bozalaka mpe minoko sukali awa, tala monoko sukali. Mais ntango bozwaka déjà ke obimi na moto kingani, okomi na yo ganki, okomi yanki, okomi bombase, eza kitoko moko te. Ngai nazozwa baka oyo vraiment ebele. Kala mingi te, sœur na biso moko mpa koleka, bokoyoka ye oyo nini, bolandela ye, bobotisi, bolandeli ye mpona nini, aza na bana oyo, eh, babenga bango soki bana oyo babotama vraiment bien to baza na baproblème. Bolandi basœur ya bato, sœur ya bato apesi yo mbongo, apesi yo mbongo, gigolo gigolo, suka nango okangisi mbongo na yo, okimi. Kala mingi te, sœur na biso mpa koleka na la reine Nzinga. Oyo ezalaki kaka conseil napesi bapapa oyo bavandisaka banzoto na bango te, oyo banzoto na bango ekóma nango ya public. Mwasi nyonso komona kaka yo okei, ei, nakele to. Ndeko na nga, so omoni mobali abala azolingalinga basi, kolinga mobali abongo te, seke aya malembe te, mpo mobali wana azolingalinga, même kutu oyebi ye, akozwa maladi kuna, yo oyebi te. Par hasard opesi ye confiance, mbala moko sida, eh? Eh? Sida kutu ewumisaka mwa moke bongo, soki amemi no bamaladi oyo ebomaka mbala moko. Donc yango kaka conseil oyo Mule Vencedor amemelaki bino. Bozwa yango vraiment, botala conseil oyo napesi bino malamu, bande bande na suka ntina suka. Soki eza malamu, bozwi. Oyo ya mabe, bobwaki. Oyo ezalaki yango namemelaki bino mpona journal lelo. Merci. Ah, pasi, eh? Mokili, ah.